Santo, Dios, con esa mano poco nada.
sanga lo poco na ipa na yo mo santo yo mo ni sanga lo poco na yo zamba lolo azo sali azo sali zamba lolo azo sali azo sali. Église Hosanna. Na ye ko pesa bino message de l'eau pour na ba oyo bazala ba blocage ba limitation ba mari de nuit ba esprit de mort ba malade oyo esi la kate mais mingi mingi na zana besoin ya ba oyo ba tambola partout oyo ba luka ba délivrance oyo ba mata kutu ba vio pour na ko luka ba délivrance esi mbate na zana besoin na bino boya pobo bika po ite ngonga na bino ekoki awa ba benga ngo terminus awa ndezali sika ba démonio surtout basukaka moto moko na ya arte azwa délivrance ka bikate na le salamate bangonio surtout babika avant kutu boya bofukama bosenga saint esprit ala kisabino soki papa moïse azali ya ye ou bien ya yete a ko répondre bino tout de suite bokota na YouTube bobeta Papa Moïse Prophète TV bokomona ba témoignage ba te belé oyo ba bika déjà oyo ba sala.
nakumisi nzambe ya ozana nakumisi nzambe papa Moïse kwa biki singa na malade estomac na bandeko ko souffrir mingi na estomac ezaki soke kanginga na zo lala te ezo sala pasi tina mukongo moto ezo bimanga e kolia madesu pasi bablom soko lia ngo très difficile depuis papa Moïse abondela pona ngai na zo kimia nzambe papa Moïse asailinga minene abiki singa na estomac na melagali sou pantomètre na bwaka ba pantomètre. Merci Jésus, Nzamba Pambola papa Moïse. Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. J'avais beaucoup de difficultés dans ma vie. Nazaki mutaba régé. On peut partout là, ou vous en contrat, ou vu Moussala, après quelques temps, kakaboué, mkolo compagnon yinio, kaboué, sans raison valable. Naye okutanana prophète Moïse. Le prophète Moïse aza homme de Dieu. Aza homme de Dieu, tout ça va aventurer. Aza vraiment Moussa Lienzambé. L'homme de Dieu a prié pour moi. J'avais des masques. Ma masque a régé. Et depuis que l'homme de Dieu a prié pour moi, je vous dis, tout a changé dans ma vie. Tout a changé dans ma vie. A changé ni en sort. Nzambé a fumé la porte. Mon prophète Moïse, que Dieu te bénisse. Depuis 2012, ils ont yokaté. Ba docteur Baibisanga ekoko yokaté. Na ke na ba deux rendez-vous na hôpital ya Minene. Baibisanga ekoko yokaté moyen pe ba sala opération pe zati. En tout cas, ba na vanditi lelo na yoka na ngai te na lito na nga gauche. Mwana na yo komo na nani? Eh na yo ko lobi mwana na nga komo mwana na nga liboso komo na nani? Marcel. Na zo na kangika lito naturel. Cette pommade sera également efficace pour les hommes car elle augmentera et vous rallongera votre pénis. Alors contactez sans plus attendre Nicole Malonga au 06 05 50 23 18.
06 05 50 23 18 et via le site internet sur www.tozawatai.com. Une pommade, tout ce qu'il y a de plus naturel. Panayo, papa nanga, moni sanga lo poko na yo. Na ipa na yo, mo santo yo, moni sanga lo poko na yo. Zambalolo yo, azo sale, zambalolo. Azo sale, yeah, yeah, oh. Naipa na yo, papa nanga, moni sanga loboko na yo. Naipa na yo, mo santo yo. Moni sanga loboko na Zamba lolo yo Azo sale Azo sale Zamba kabasangolue Azo sale Azo sale Sale langa Yesu Yesu Salilanga Yesu Yesu Alléluia Yesu azana pour moi Kumba mana Jesus Kumba ma Tirobo Yesu na ligi na tatu na Yesu Papa na ligi na temo ni Kapena dato na bon sambe na yo Miswa bato Yoka bose nga nanga Zamba kabasa ye Yoka shije nanga ye Zamba nanga ye Na ye na babasi nanga Nibo sabo sambe na yo Na ye na kosanga nanga Nibo sabo sambe na yo Salela nga yeso Yeso Salela nga yeso Yeso What did you know? What did you know?